Bon voilà, Bandeko, Tokutani Awa pour peut-être moins échange, c'est vraiment un échange et nous avons le des échanges mais filmés. Yako metako solo la moi likambo oyo. Zali kambo na evitaki vraiment kokota yango mingi parce que na monaki ampleur ndenge zalaki kozwela. Ça me faisait quand même mal. Yango na lobaki que si ça ne dépendait que de moi, peut-être olingaki to gérer yango ndenge mususu. Dossier likambo to lingito solo la ezali kamuni. Bokozwa quand même bozwa moi temps muke ya koyoka moi échange oyo muke bolongola nano makanisi ebele na mitu to lokola ndenge nayebisaka bino ke soki oza na posa kosala bapolémique kende na basite mosusu kende na batélévision mosusu ce qui est sérieux nous concerne olongola quand même makanisi sala nanu olongola makanisi ya oyo eza na mutu na yo omeka koyoka nanu biso lokola mbala liboso oyoka lisolo lisolo nini tozobeta lisolo ya Eliane ezali lisolo depuis un certain temps ezali bato basaleli yango babase bakende yango na gauche na droite bato bamati yango même baoyo bakutana na ete balobi tokutani même baoyo bakutana tozomona bacompte na bafacebook est-ce que ezala kaka ya ye Eliane to ezala na baeliane mosusu baza kuna. Nous savons comment les réseaux sociaux sont utilisés par nous, Congolais, si je peux dire. Pour nous, trop permanent dans les réseaux sociaux, public. Une fois par an, nous avons Facebook. Parce que nous estimons que tout ça soit comme ça. Mais c'est parti dans tous les sens. Bopé Sabiso Moalito, Tozo Sololana, Yemoko Eliane. Tovandi nandako tomoni akoti mon côté tozomona couple mibale ya bana mikete ya mikolo na lingi biso na bino to échanger tant que échanger bino pe vous échanger tolongo la moins subjectivité to kende quand même na makambo susu Eliane bonne ça va bien. Oh, banane na bango. Na bien tel. Na ye na baboti nanga et aussi mes beaux-parents. Pas aux ana pakete na linyolo ba aux l'aise aux calme. Si na zo ka lokola mungu ezokima. Awa pe mutu akobanga za tete. Oui, na baboti na yo. Oui. Avec mes beaux-parents. Na lingala babo parents ndeni. Bino babokilo na yo. C'est-à-dire quoi babokilo na yo? C'est-à-dire parents babokilo na mobali. Babokilo mobali. Mobali wa. Mobali na je suis fiancée. Je suis une femme engagée, je suis déjà fiancée. La preuve en est que je suis même accompagnée de mes beaux-parents qui sont là. Attends, Eliane, makambo nyonso oyo esali polémique na baréseaux sociaux. Lelo lobi oza engagé parce que eza na tous les sens ndenge ezokende. Lelo yo lobi oyina babo parents na yo oza fiancé ba fiancé lelo pas le 21 tu as le 26 février 2020 ba fiancé yo lobi non ma fiancée n'a le douté et c'était depuis l'année passée que mes beaux-parents sont venus à la maison avec une lettre de demande en mariage. Et c'est l'année passée que mon père a répondu avec la facture. Et normalement, en ce moment, je devais même être déjà mariée. C'était prévu que je sois mariée le samedi passé. C'est samedi qui vient d'être passé.
Et malheureusement, on a rencontré cette faille, ce problème. Oui, voilà. Mais heureusement, ils sont là avec moi. Ils m'accompagnent et ils ne m'ont pas laissé. Donc, ceux qui n'avaient qui madame, aux a fiancés depuis l'année passée. Ceux qui m'accambent, eux, il y a des réseaux sociaux, des maca. Mais les semaines passées, au bala qui déjà, c'est ça. Oui. Et les lots, baboti, il y a mobile nayo, nde batiki yote, aux anabam. Exactement. Nous en avons même mobile n'a pas d'aide. Attends, mobile nayo, il y a mon repère. Azaka na kisasa. Non, avant Dakar était. Mais baillé, parce que c'était prévu, tout balana samedi, civilement et officiellement. Malgré ce qui s'est passé, ils ont quand même respecté leurs paroles. Ils sont là et ils ne m'ont pas abandonné. Même le conseil aussi est venu ici uniquement pour moi. Mais yo c'est quoi Eliane, yo pende bang susu. Yo zana fiancé depuis l'année passée. C'est comme makambu oyo bimisi oyo tumbi mboka tumbi ba réseaux sociaux et pesi ba tumusala parce que pour le moment à Congo tout le monde veut devenir journaliste. Habiter musala moi qui journaliste nenge komi elinga na habiter. Et comme quand tu as téléphone ya ti wana bani. Moninga yi oh la salle au moninga tout le monde veut devenir ils allaient pas musicien, ils vont comme un journaliste, ils allaient pas artiste comédien, ils vont comme un journaliste, ils allaient pas politicien, ils vont comme un journaliste. Comment on a comme atia bandikolo. Mais yo suppose ba fiancé yo depuis l'année passée. Oyo mboka otumbi la kiangoni pendant ko yebi que yo makamuna yo ceci ozokende na yo. Alors, je ne saurais pas entrer en détail parce que je suis en procès judiciaire, donc je me préserve un peu sur les réponses. Vous avez un procès minute. Vous avez retiré. Un retiré plainte. La plainte est toujours là et le procès est toujours en cours. Le procès judiciaire est toujours en cours. Non. Même tout ce qui se passe sur les réseaux sociaux là, je ne connais pas. Bon, Eliane, on a zomona. On a un téléphone. On a Eliane, na évité ce qui. Ngai na répondre na mitié mkoloni pour que na mona la bilo wana. C'est là na zomona kaka Eliane azoloba, Eliane azoloba. Donc, le logo ya Eliane à Facebook ezaka ya yote. C'est là un acte. Je n'ai même plus de téléphone. Je n'ai même plus de téléphone, je n'accède plus sur internet, ça fait un bon moment. Depuis ma campagne de Bani, ça fait vraiment un bon moment que je ne suis plus sur les réseaux, je n'ai même pas de téléphone. Moi-même aussi, je suis surprise de voir des choses qu'on dit sur moi. Donc, au niveau de le profil, publication, tout le monde a Facebook, les ayatotés. Il y en a qui. Naïve en beauté, nous n'avons pas la surprise. Quand on me montre ça, je suis vraiment surprise. Je dis, mais. Il y en a oui, la photo n'a pas été. Vous reconnaître à ta beauté. Je n'ai aucun compte. J'avais un compte. Depuis que le problème a commencé, je n'ai plus rien commenté là-dessus. Et sur mon seul compte, là, vous allez même voir mes publications antérieures, 2019, 2016, 2017. S'il y a des publications qui se suivent. Mais sur tout le reste, je suis surprise. On prend mes photos, mes images que j'ai publiées là, commencer à en créer des pages, des comptes de mon nom juste pour me discréditer. Ce qui n'est pas bien, je ne reconnais pas et je n'ai même pas essayé de retirer ma plainte. Je suis en procès judiciaire. Voilà. Je n'ai conversé avec personne. Je suis en procès judiciaire. Donc, on peut retenir que nous sommes que
au retiré plainte, au Kani, les a Lokuta, c'est ça. Les a Lokuta, c'est fondé. Les a, au fait, il y a Lokuta, ce n'est pas fondé à l'Echtir. Les a Lokuta, je ne connais pas ses comptes, je n'ai jamais déclaré quelque chose sur Facebook. Depuis que tout ça est sorti, je n'ai plus jamais fait quelque chose sur Facebook, ni dans les réseaux sociaux, je ne connais pas. Ok. Mais, Eliane, il y a dit que, apparemment, vous avez, moi, je suis à côté de ça, vous voyez qu'on bigne cette camouflage, un pasteur. Ils ont été dans tous les sens. Ah ouais, vous avez dit que, au long de la vie, pas Kabundu Alessa na ville oyo. Ezana ba problème na ba pasteur et bébé. Si vous au long de l'histoire de Kamuna yo pour que yo ne ko pakola ye. Buzoba baloba que ye wana zo ka ba deux ye wana zo salani. OK ko ça ni pas Alessa. Déjà je ne suis pas une fille à problème. Dans un fille où il y a un problème, j'évite le problème. Mais si je suis arrivée chez Papa Walesa, c'est parce que j'ai été conseillée par ma belle-mère. Elle m'a prodigué beaucoup de conseils. Moi, je ne croyais plus au pasteur. Je ne croyais plus au pasteur pour l'époque que j'ai reçu. Mais suite à ces bons conseils que je recevais de sa part, elle m'a dit, ma fille, tu dois passer par une délivrance. J'ai hésité pour la première fois. La deuxième fois, j'ai laissé parce que pour moi, je disais que je ne veux pas. Alors après, j'ai eu une conviction. J'ai été accompagnée de ma mère, de ma belle-mère aussi, quand elle est arrivée en France, dans l'église de Papa Walesa. Mais je ne l'avais pas vue là. Alors du coup, moi je suis fière d'être passée par là. J'ai reçu ma délivrance et mes soutiens en prière, ça m'aide vraiment beaucoup. Ça m'aide vraiment beaucoup ces prières. Je me suis vraiment reconnaissant. Ce n'est pas que je suis venue pour des problèmes. Non, je suis venue pour sauver le monde. Je suis venue pour être délivrée. Je suis venue pour ça. Chez Papa Walesa. Donc, ce qui n'a parce que là, on a dit comment Makamuna, il n'y a pas pasteur, il n'y a pas politicien. Il dit quand même manqué parce que donc nous savons ça, c'est la même chose en politique. Tous les créateurs, il n'y a pas suicidaire. La même chose. Mais en quittant, tant qu'on a monio, que ok pas Walesa, dans le ça y est. Si vous voyez que l'on a nzoto à Eliane, et que kolata, Kabundu Walesa que voilà, il y a peut-être azalaki, il y a alingi, il à récupérer. Bon. Maman Bokilo na leo ya vandi. Ngote mama. Mama oye nani? Fiancé à moi na mobali. Comment mama? Ben. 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 Oui. Ben anzala kwa. Poto. Poto kako ya malito. Oh. Ye bino boyebi ke aza fiancé na ndenge ni bino ne bolingela ki mwasi ou bien yenda lingaki mwasi aye ko présenter bino mwasi. Bon. Biso toyebi Eliane te. Alors tozalaki na papa na France. Mwana ayebisi biso ke ezaki akomaki na période à s'engager. Alors ayebisi biso ke naza na fille moko lera ayaki vacances awa bakutanaka na ye batikalaki bani bazosolola tout ça en attendant à étudier
bazala vraiment bayebana bien nde tokei na papa mwana ayebisi biso ke naza na fille moko nazolinga ye makasi na kopresente bino fille wana après abimisi bafoto na ye alakisi biso mpe tosepelaki na mwana mwasi après directement abengi mwana mwasi na présence na biso tosololi na ye nde ngai na papa tozwi avion toye na Kinshasa tokei na famille ya mwana mwasi tokuti mama na ye na papa na ye oyo ozo tokendaki kuna papa na ye na mama na ye bao wapi papa Daf na mama Rachel bao bafandi na mwana mwasi ezalaki année passée na juin nde tokei epa na bango naza mpe na bafoto jour tokendaki epa na bango alors comme ça va alors tokei epa bamwasi tosololi na bango après tokei ya na voyage naye kozonga na 2 semaines ozonga nazongaki nde papa asengaki biso alobi tokosola makambo na monoko te tosala lettre ya demande de fiançailles nde papa asali lettre naye na lettre naye kopesa baboti ya mwasi barecevoir ngai na bandeko nanga baleki na nga na famille na ye tolie na fufu ale bango mpe baye kozwa kopesa nga. Excusez maman avant de continuer. Vous avez mon loup? Oui, nous avons mon loup. Vous avez ta dame à ce là. Alors, après, papa il peut couper sa liste. Il y a une liste avec papa. Donc, comme pour ça, le programme de mariage. Mariage, normalement, il y a quelques cas samedi passé. Donc, nous sommes déjà habillés. De na makambo ekoleka nyonso na se tokomaka sur place toaccompagne bango na situation tokutaki wana nde toyaki na papa toza toujours ensemble nde na banda koyebisa mwana depuis kala po ngai nazosambela epai ya paster walesa aza papa na nga molimo nde posika nasambelaka. Alors dès le début na fiancé na bango na banda koyebisa ete nazolinga biso ngai nazosambela yo mpe okende kuna basambela mpona yo puiske biso toza famille chrétienne bana biso baza bachrétien engagé tolobeli mpe mwasi oyo mwana biso akobala azala mpe osambela ndenge esika moko. Alors première fois nasalaki yango sans succès, deuxième fois naye consiste te makambo ebimi apesi nga réponse oyo mama nazali lisusu na confiance na bapaster. Alors ngai napesaki réponse alobi bapaster nyonso bazala ndenge moko te. Alors que départ wadesi nde naye kokoma le même jour ezali na papa fiancé na ye ayebisaka kekende otala Eliane nde nazwi transport naketi epa Eliane zelanano ntango okomi na Kinshasa wana baproblème esi ebanditi me mobali na ye fiancé na ye alobi na yo ke maman kende okutana na Eliane. Po biso tokomaki avant fiancé na ye kende otala Eliane nde nakei nakotika na papa na mama na Eliane tosoli na bango na revenir lisusu sur le problème de ya okende prière nde le lendemain ntango Eliane amoni yo wana kamwe parce que na bamakambo ezalaki na se akanisaki lisusu ke azalaki lisusu na espoir te ke fiançango Ben olobi Ben nani Kongo ezaka Ben eza Ben nani ngai nazali Eliezer Tambo comme na Ben bato sikokona olokota Ben bato otali nani papa azalaki kofina yo boye tondeni. Alors nde nakei nazwi na ye rendez-vous puisque pas ezalaka baprière ya chaque mardi vendredi mpona kosambela mpona bato nde namemi ye nayebisi ete okutana epa walesi puisque ngai mpe nazalaki na programme po nde ayaki masambele ye c'est ça. Donc kokoma azokoma epa walesa nde yango wana mama nalingi okolimbisa nga parce que nazomona age na yo ce n'est pas boule moko kaka nani
walesa lokola za papa na yo mobimba asali alobi mo anga na récupérer loko wana yo bima lokola ozana mwana moko baumeli eza mpule ya pasteur walesa tu nakokolakisa yo bafoto naza nango eza ya na okokotala date ya bafoto tutu ezaki pa bamwasi yani balela baselfie awo oui. Oui, nous avons le 1er août 2019. À 22h25. On a les qui n'avaient moi si maman Brigitte. Ok, le voilà maman. Et ah mon bébé. Eliane tu vois azobeta baba selfie. Ah on est bozoga fofu. Voilà, oui bozoga fofu. Nda ni pasteur walesa ayebaki likambo eteke ndeto yanele nayaki awa nabitalaki likambo wana puisque nayaki deuxième voyage nanga ezali mpona T3 nayaki mpona priere ezalaki mpona ya triomphal après triomphal nde nasisi makambo ya triomphal nde nakei kontamie makambo ya Eliane. Parce après tu vas faire passer à voyager après ma prière makasi à voyager avec kopema. Alors na kozonga nanga moto na sola ki likambo na ye aza papa para otoza na ye awa na papa junior. Aza basali aza bien baili likambo mais adesa yebaki ya côté que voilà on a besoin mais na en dehors ya makambo ya wale ça te puis tel que je connais mon pasteur pour que français nga asa de campagne. Na tuni mituna waneza kwamba te mama papa wazani roho wabaki. Yonde papa ya benda. Gande papa ya benda. Yobe usambela ke pa walesa. Naza pa walesa asa moko na ebie depuis. OK. Depuis Mbujimayi. OK. Gande to ye awa pe to ko kondima ko sambela pa na ye. Donc, aza papa na bisa mudimu tosepelaka na mosala na ye asalaka biso tomonaka ke nzambe azosala kati na ye yango kutu ndenge mama oto oloba tobisaki mwana na biso Eliane ke na makambo nyonso eleki ye vo azalaka akende epa na ye mpona kosambela kozwa délivrance. Même mobali na ye ndenge mama alobaki alekea mama alobaki ke mobali ya Eliane alobaki ke aleka soki aye awa aleka komona Eliane eza kaka recommandation kaka moko wana mobali na ye mpe alobaki yebisa ye aleka déjà asonaki na ye moko mwana mwasi nde ayebisa mpe mama ke boyebisa ye aleka awa epawalesa papa walesa mpona délivrance na ye ndenge kaka alobi ye moko azala kodute donc confiance epa na ye ndenge alobi awa azala sous confiance na basala ya nzambe te mais toyebisi ke non basala ya nzambe akeseni kende kaka epa moto biso toza na ye toyebi ndenge asalaka nzambe na ye tosa kende toyombeka na assistance wana nde ye mpe aye kondima aye biso toza na confiance mingi na mosala oyo asali. D'abord nous devons remercier aussi la fille pour avoir accepté parce que akoka mpe koboya wana soki aboyi mpe abungisi na libala oko probleme za oboyi oboyi ok allez kwenda ekozalaka nde mwana tomoni mpe mosala esali bien tosepeli et puis tozongisa lisusu merci pa papa walesa na oyo ndini kosala mosala. Eliane sikoyo tokolobaki toza en face ya Eliane délivré
Vous êtes en face des liens délivrés. Ce qui est bien délivré, il fallait que tu t'approches la cité. Ce qui va délivrer, il peut délivrer. La justice. C'est la justice. Ah. Ok. Eliane, là, nous avons la place parce que pas juste ça, on va bien répondre. Vous avez fiancé na yo. Pas ma cambo et y'a qu'au bimissé la nini. Et d'ailleurs, bateau et belé. J'ai dit que ma cambo na yo est dit. Les gens font allusion à deux choses. Il y a l'iboso. Zaki accueille aux autres candidats poto, aucun des potes. Mais je suis surpris que fiancé n'a eu un opé avant la poto. Donc, aux acquis, déjà dans le ya poto, il y a sûr, il y a des gens qui bobalani, au kamatin de là au Kéiti. Deuxième élément, c'est que. Que bazoluka, là, basomba ceux qui ringent na Bombay. Ce qui nie. Mais yo yebi que ozana mobile yango azaka na poto esika oyo bato balinga même koteka banda kuna banga pona akende poto atikata babuti na ye libanda makambo oyo obimiseli yango nini? Ok. En tout cas, je ne sais pas comment commenter là-dessus. Si aujourd'hui tout ça est arrivé, c'est parce que déjà on ne voulait pas que je puisse me marier. Il y avait des gens qui étaient contre ça. Même les concernés étaient contre ça. Ils ne voulaient pas que je puisse me marier. La question c'était même, est-ce qu'il est plus haut que moi? Est-ce qu'il saura bien s'occuper des gens comme moi je le fais? Alors que il n'y avait plus rien entre lui et moi. J'étais surpris. Il est allé encore plus loin en disant, s'il vient ici, je vais lui raconter toute notre histoire. J'étais choquée. Ça m'avait surpris, ça m'avait bouleversée. J'ai dit, qu'est-ce qui se passe? Tout le monde ne voulait pas que je me marie. Si personne ne savait, aujourd'hui je serais mariée. Mais comme j'étais allée en parler. Aujourd'hui, je suis convaincue, mon mariage est convaincu, gloire à Dieu. Les beaux-parents sont là, je n'ai pas perdu mon nom, il est là. Alors, il y avait toujours une chaleur en moi qui montait tout le temps pour que je parle. C'était plus fort que moi, je ne sais pas expliquer ça. Mais je ne m'attendais pas à ce que ça puisse avoir cette ampleur et arriver là où nous en sommes aujourd'hui. Est-ce que avant que Makambo soit connu dans le public, okendaka kosolola na fiancé na yo ou bien fiancé na yo azalaki surpris na ngoka lokola bato nyonso sur les réseaux sociaux? Azalaki surpris parce que je nalingaki kobala tena fardeau. Je ne voulais pas nakota na libala na mobali na lingi que nazala na poids mon corps sur moi. Je ne voulais pas. Et quand j'ai vu que je ne pouvais pas, je suis allée en parler. Je suis allée me repentir, tout raconter à mon homme, à ma fiancée. Il était... Yomoko, Ngamoko. ok. Pour expliquer à Nani, fiancée Nani, c'est ça? Oui, je lui ai parlé de l'histoire, je lui ai parlé de tout. Je lui ai parlé de tout. Et tant qu'on dit Nani, il y a le... C'était pas facile d'abord pour le gérer, ça je dois dire. Mais il m'a dit, on va traiter ça calmement, garde ton calme, n'en parle à personne. N'en parle à personne, garde ton calme et tout. Mais j'avais toujours quelque chose, des temps passés, mais moi je ne supportais pas. C'était plus fort que moi. Plus fort que moi. Je suis encore allée de chérie. Je n'arrive pas à garder ça pour moi.
Je te dis, s'il te plaît, calme-toi. Maman, il m'a interdit. Mais je ne pouvais pas garder ça. Je n'arrivais pas, c'était plus fort que moi. Je ne savais pas comment expliquer ça. Cette chaleur-là, ça venait d'où? Je ne comprenais pas. Et du coup, quand je me suis exprimée sur Internet, c'était par les questions des internautes. Je ne savais pas qu'après, ça pourrait prendre cette ampleur. Et là où nous sommes aujourd'hui. Donc, ceux qui nous sont malades, on peut retenir que tout est parti de votre sincérité vis-à-vis de votre fiancé. Parce que, vous dites que c'est quand même compliqué. Donc, ça, nani fiancé nayo, passé nayo, c'est ça. D'abord, en allant annoncer la nouvelle aux concernés avec qui nous avons un problème actuellement, ils n'avaient pas accepté ça. Ils ne voulaient pas. Ah oui, Yovanda là-bas. Ma question, est-ce qu'il est plus beau que moi? Oh. Est-ce qu'il est plus beau que moi? Est-ce qu'il saura s'occuper de toi plus que moi? Je n'avais même pas parlé ça à ma belle-mère. J'ai tout dit à mon homme. Il y a des questions qui me posent. J'étais surpris. Et puis comme déjà on savait que l'on pouvait me marier, ça a commencé les combats. Moi je ne voulais pas rentrer dans mon mariage avec un homme. Je voulais me décharger, je voulais me libérer, je voulais être libre et souple pour que j'avance très bien avec mon mari. Je peux l'appeler mon mari, mon fiancé et tout. Alors, voilà, j'ai été sincère, j'ai parlé avec mon chéri, il m'a interdit, mais la chaleur que j'avais en moi, je ne pouvais plus m'en retenir. Il fallait que je m'exprime, il fallait que je parle, ça me poussait. Je ne dormais plus, dérangement à l'intérieur de moi. Je suis encore allée lui dire, chérie, en tout cas, je ne sais pas, je dois parler. Et il a dit, j'ai dit, je dois parler. C'est là que je fais. Mais je ne savais pas que ça allait prendre cette ampleur et arriver jusqu'à nous ensemble. Ça quand même, c'est parce que pendant que tu as dès que je t'aime chérie, après tu parce que c'est comme si banda ba botaye lié donc na me gata pour maman côté c'est quand même compliqué mais ceux qui ont bien ça moi je trouve que vous avez fait un peu exceptionnel. C'est pas facile à moi c'est pour ma fiancée bon mon j'entretenais une relation telle dans mon tour. Et puis je dois encore féliciter aussi fiancée naïe parce que voilà mon beaucoup de d'abord bambata et puis ceux qui ont donc bateau et donc on a évité ce bateau elle moko on doit ligner vérité elle moko on doit ligner vérité ça non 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 pas na et puis on a ouvert au mobile exactement. Je viens à ce pardon. À papa aussi, que j'avais relaté une partie de cette histoire. À quel papa? Vous avez papa Mibala? Mon beau-père, papa Franck. Oh, des beaux-pères, ou des mauvais pères. Donc, tout ça, la salon, tout ça, oh, des beaux-pères. Des mauvais pères, les pères. Parce que ceux qui ont ça, beau, bon, on est à beauté. Ceux qui ont ça, beau et à beauté. Oui, madame, on va le dire à moi. Est-ce qu'il y a ça qui te voit le bon là? Non, la vie, ceux qui ont dit, moi, on va aller au bon électro. Mais comment appeler? Ma campagne, vous voyez ça, c'est beau père.
oui, ça m'en fait perdre. Wana mbi le père avant na bon ndio mwenye weka kabisa. Est-ce que bila uzutala kwa la fille mwenye na papa na mama. Papa aussi dit que papa la vie pour père. Kala mdemu. Non. Quelque part là côté msusu peyo pewa ubenga kwa père. C'est bon. Makubenga yote kwa père. Wana siku ndio kwa makuga. Siku bon bine pa bino nga nazomo na commentaire ibelite na ibite soki ozana ilo kaka kia ko loba ilo mona nyolo ba tuna yo kama mtu neti mama na papa balobia ki suite ya maloba ya mwana na bango bakota na bino afanya pourtant yena moni te nyamoni papa te pour poser la paix bogendaki malewa kaka na eliani oyo c'est biso ke ezali kama ngwemo non tozolia papa ozali na ndako papa s'excuser atimi bakoki akoti na chambre Mama tolia bien toyoka soni te c'est que boyoka na basonia donc ekala kozala fo bokiloa sonia nini ali todamedi soki oyo kodame te nga na dame nanga animal au balobi histoire oui bien exactement c'est ça mutu amona ki ayi osinga lobo ba mwana na eza famille bantu papa na maman ndenge balobi wana bautaki poto sur insistance ya mwana na bango ayebisaki bango baya kokutana na famille ya papa ya Eliane po baya kosenga loboko ya mwana donc baye pour la première fois bazongi voyage na bango mama aye voyage pour la deuxième fois tozolaki na papa na téléphone ntango bazongi nana yebisi mpona ndima ifo okoma lettre ezala na téléphone te ezala officiellement lettre comme ça nde naoyebaki makambo bozoloba eza ya siri nde yango ntango mama aye kozonga pour la deuxième fois ayaki na convention ya triomphale nde amemeli nga mokanda yango nga mpe nasalaki effort na répondre bana kozelaki makambo yango oyo osalema ndenge bapesaki programme na mois de février malheureusement makambo oyo nyonso eye kopreserve programme yo nde peut-être osalisi makambo nyonso oyo papa po bino bakopa mosusu oyo bamauvais père ele moko kozala lokola kozala na kindoki ya koloka bana na bino moko peut-être que osengaki bango facture ya koleka depuis bakendaki opompe otie siko liste bozomelanga ngombe 23 bozomelanga boyeboye bato bakei libe a force ya koumela makambo ye kobima ekozalaka yo oexagéraki parce que bato mosusu bazobandisa te bato mosusu nde bakomi koteka bana te biso tokoki koteka mwana te programme ndenge esalemaki ndenge ozoloba belle famille bazwaki nini lettre na bango ezalaki exagéré te epuis ata soki ezalaki exagéré ezalaki teke biso tolobaki kaka ndenge wana moyen ezali tokaki kaka kodiscute po toharmonize parce que souhait na biso ezali ke tokolisi mwana donc au final il faut atika biso un jour mais akoli wapi 20 ans ka mulai wana lati pantalon mpe lekisili ye mulai ye wana nazobenda yango wana tosalaki tobandaki vraiment kozela une événement oyo kaka po ya baproblème oyo ndenge mwana azoloba wana il y avait quelque chose de très fort en elle oyo akobaki kosupporte te abandaki ye abombelinga makambo nyonso apesi confiance mingi na belle famille. Très bien. Moi, la seule à la maison. Entre famille et belle famille, des choses claires. C'est un peu ça la situation. Tu n'es que comme à l'élo. Madame Nyo se demi banda. Et azoloba. C'est vrai qu'il est inspiré dans le Saint-Esprit pour avoir un bon moment à mettre l'ibal en danger, mais avec l'objectif moro
fois kobikisa bato nyonso baza na kati ya molili c'est un peu ça atalekaka intérêt na ye moko te parce que eloko wana elekelaki comment okoki kosupporte même biso tokonanaki mpona nini obimisi makambo libanda oyebi ke libala no c'est dans quelques jours bon eza nzela nzambe aponaki mpo makambo yango eyebana sikoyo yo wana akepa akomi moto ayepa walisa bino sikoyo baboti bolini akende kaka parce que belle famille na ye etindiki ye ou bien parce que bozomona ke eza te ya solo to lobilobi tokoyoka lisusu bamakambo mosusu apo te eza mpona bongo te eza conviction personnelle bato balandaki nga ndenge na bandaki koleka na bamédia bayekiki nga naza catholique mwana okolisa mwana nga nakolisaki en tant que catholique ntango akomi na maturité abiki non nalanda nga nzela mosusu yango olandi c'est la conviction personnelle. Papa Walesa, c'est un homme de Dieu que je respecte beaucoup. Mais moi, je suis convaincu que ça va vous délivrer. J'espère que le travail se fait dans le bon sens. On a vraiment commandé la volonté de remercier pour moi. On a dit que déjà dans mon banc, il faut vraiment un encadrement spirituel. Pour le salé, même bato nyonso bakoki komituna bato baza koluka mabala me ye aza kosakrifie bamakambo na ye mpo ya kobimisa biloko nyonso na polele eza nzambe moto asali na kati na ye soki nakoki koloba eloko ya suki eza koremercie paster papa Walesa eze asali mpo akodelivre mwana mpona nini yo ozala katolike mpona nini oza kozwela ye ka obeli te basopeli na moto makambo osifu nzambe moto aza kooriente makambo nyonso soki nzambe asepelaki tokende nzambe aza partout soki nzambe asepelaki mwana akende pa papa Walesa aza spirituel tokoki kodute te yango natikaki akende olingi tosukisa parce que entretien yango olakangai mama olingi te tokonde ozana eloko akobakisa zana eloko akobakisa eloko nini akobakisa eloko ya kobakisa nana dini ozoconfirme ke couple oyo mama oyo avandi pembeni na ye bomonana na ye oui tomonana na bango bayaka na ndako toyamba bango ya kosenga libanda baye basengi libala apres oyiki sikoyo komi kobeta kano makambo ya liande yo ntango sikoyo oyoti yango mbala liboso olobi nini mbala liboso elo ya ye makambo senga nzambe nde mwana na yo ya liboso mwana donc aza master na yo aza mwana na ngai aza master na yo parce que eza na bamama moko bana na bango ya liboso bayokanaka te bakomaka lokola bambanda mwana wana akomi plus attaché pa papa na ye eza na bamosusu nde bapire donc babetaka kati sikoyo oza na kategorie na kategorie ya bomama na mwana na ye toza mpe baninga tozala pembeni oza pembeni oui tozala baninga ya nyonso mpe toza pesa eza na bude abude ndenge namoni atangi na sasa libo ok mpona kopesa kaka merci na papa Walesa na mosala mpona délivrance oyo asali nini elakisi yo kili mwana ngo aza délivre na comportement na ye epuis namoni mpenza mwana nde comportement échange eloko échange ye eza baproblème ebimeli ezongisie motu eza délivrance basali ye azwi délivrance na kasi a changé il a changé complètement Eliane a changé nakotuna motu mosusu papa Eliane a changé on a changé comportement parce que liboso même ntango baproblème
comme si vous êtes toujours là, vous sentez vraiment que moi, on a vraiment mis dans la bataille. Mon voisin nerveux, c'est mon la première victime. Donc, vous savez, ma classe, il faut tout assister. Bon, donc, accompagnement spirituel de Papa Wally, ça, on a un conseil en moment, ça lui a changé un peu l'attitude. Nous sommes vraiment fiers de ça. Très bien. Désormais, au moment de Papa Wally, je vais continuer à suivre les affermissements, l'entretien spirituel parce que j'ai besoin de ça. J'aime m'attacher à la prière. J'aime ça. Papa, décidez. C'est uniquement moi qui n'a délivrance parce que nous sommes là commentaire on a créé parfois quand on a combat il faut bâtir la place ya baboti soki oza na mwana na oza vraiment oza na vraiment na bolingo mwana na yo okoki kosala biloko ya pambapamba na te bacommentaire ya pamba kocree wa nini soki makambo ezalaki na ndenge ya nini te ya kokosa kosalaka te okazi kosala mpe aventure te mpo bato bazomona bakola tozoluka mbongo te totindi mwana akende kosala nini te ke esala kofa koluka mbongo donc eza eloko moko esalemi na nzoto na ye yango netindi yabimisa donc eza cop te eza nango cop te ndenge bato bazokanisaka eza cop c'est une réalité bato mingi bayebi na bango ke eza vérité mais tokoloba nini justice esalama ndenge eza cop eliani bafoto ezozima awa ebele tanto nakofika yo moko tanto mosusu fiancé tanto Lui, il ne connaît pas. Et ce que je vois, c'est pas moi. Tous comme tout là. Il y a une personne qui peut ressembler à l'autre, mais c'est pas moi. Ça me surprend de voir tout ça. C'est grave. Au bani modulaire. C'est vraiment grave. Parce que moi, bon, je pense que c'est makambo eko bima na délivrance oyo mukolo eko bima eza munduki na ebi que dossier oyo ba muso baza contre ba muso baza pour ngana zana ba polémique wana te mais makambo eko bima na délivrance oyo mukolo eko bimaka soki ba o ba délivra kiye bakobomba ngo libela te na ebi munduki oyo ekobeta te ekozala kamata mukolo kamata mwana ekozala kamata mukolo kamata mwana nazo ebisa bino mais wana nga etalinga te l'essentiel eza oyo parce que mutu na mutu aza na angle akosala makambo na ye tosilisi bandeko na ngai ezalaki mwa échange oyo na famille ya Eliane ye moko fiancé na ye et puis baboti ya Eliane na baboti ya Ben qui est le futur époux ya Eliane. Nalingi napesa un peu de précision parce que il y a quelques questions que bato se poser. Ba questions zane nego Eliezer otuni ete toyoka ke bongo Christian azanani ngamo nazo répondre ya ozi place na zui place te nazo sala kaka analyse ya muki. On n'est pas là pour incriminer qui que ce soit. Makambo Eliane na Moïse Mbi ils a déjà la justice bakende kuna ngana zana temps te ya okota na ba mwa polémique wana je ne suis pas là dedans nazana makambo wana te. Mais j'ai dit une chose, ce qui est loqué dans n'importe quel mariage, ce n'est pas que Eliane a koloba loqué fiancé na ye kombo na ye Ben nde koloba ke banda babota ye mobali ya draga ye kaka ye moko wana Ben. Non. Et ici la question, il y a Kobima que la fille voulait être sincère, c'est que beaucoup de filles ne peuvent pas faire, ce qui version où il y a pu ces ayants. Il y a Olandi fiancé a relaté yo passé na ye. A vu a tiango penza na mesa.
et puis azwi courage alobi akende koyebisa copain na ye ya kalaki papa ye ngai nakomi kobala nazwi mobali. Ce n'est pas facile. Soit accumuler akekuna azongi boya akekuna azongi boya. Selon explication yaye Eliane alobi ke nyonso ebimi parce que le fait que je ne pouvais pas rien cacher à mon mari et encore rien cacher à mon ex, ça wana maloba na ye nde yango eyekobimisaka étincelle oyo. Mais soki oke na mariage nyonso ezalaka na nzembo oyo batiaka ngai nayebaka makambo ya bamusicien okoyoka bazoloba nzembo yango bakotisaka nango bamarie na bamariage presque nyonso ezalaka ke fiancé ya liboso akenda soki wapi, fiancé ya mibale akenda soki wapi, oyo nazwi lelo oyo nde abimi liboso ya baboti, liboso ya nzambe, liboso ya leta nde boye boyembaka bobinaka ti bino bato yango bobinaka ngai ntango bosi bomonanga video nazobina nabinaka nanga te natalaka bato ndenge bazobina mokolo tokobinaka nayebi te nde avantage mpe Félix aza nango soki azala moto abinabina mbeli bati babimiseli video kabakata moko azokata danse nde il faut kaka koyeba makambo yango ndenge akosala. Alors il y a biloko wana bato balobaka me basalaka. Moi ce que j'ai condamné nalobaki yango avant, si j'ai rencontré la fille avant makambo nyonso, il fallait la protéger tout simplement. On n'a pas besoin de ça la buzz sur la vie. Azamwana mke elle n'a que 20 ans. 20 ans wana zanango à cause de la âge à mwana na yo, à cause de la âge à mwana nanga, à cause de la leki ainsi de suite. Le fait il y a exposé bazi baboti batie bangwana. Bazi o batie ba. C'est ce que moi tant j'ai condamné. Na pesa même un exemple. On a arrêté un pasteur au Canada, un Congolais. Balobaki makambo viol. On protégeait les visages. Même à Watosaliango à visage ouvert parce que les alika aussi ibani. Mais sinon, makambo est belé to geraka et que nous devons quand même préserver. Les privés, on les traite dans les privés. C'est un peu ça. Avec moi précision Anna, Tolingi pour retenir Yango. Mais ce que vous devez retenir Namalobaya Eliane, la plainte n'a pas été retirée, l'action en justice est continuée. Mais place à Zali Zande que sur base à conseil, il y a belle famille naïe accueilli et pas Walesa. Et c'est là qu'on a prié pour elle parce que pour elle, il y avait un debout général et total. Il y avait ça depuis qu'elle a connu les problèmes qu'elle a connus, on les a malobanaï, les a malobanaï, monsieur Tambouté. Et quelle que soit turbulence, c'est là que je félicite son fiancé parce que, bon, yango penga na lobaka na bato soki siko bolingo na yo ezaka na oyo bato basepelaka nango en quoi est-ce que yo lingaka moto koleka bato nyonso. Donc c'est un amour ordinaire. La précision, là où je félicite Ben, il faut féliciter Ben, parce que ce n'est pas facile pour un homme, je parle du jeune homme, il n'y a que Moutou Azwa Ayokaka à propos, il y a limite pour passer toute sa vie. Parce que des places payées à accomplir ce qu'on dit, c'est pour les meilleurs et pour les pires. Les lots, en dit, n'habitez ceux qui ont payé, ils ont il y a ben et d'azur qui dit le bol à yo, il y a pour vendre ou bien il y a yo. Allons, on va te divorcer et te cabouane. Des fois aussi, c'est ça. C'est mais ce que je trouve exceptionnel parce que Azara Mouté Mamounen, Yamoulaï, et qu'il a vraiment un amour sincère vis-à-vis de nous. Ce que vous avez kata, moi, la fidélité à Ben, mais elle a quand même un mari à respecter. Elle a un monsieur à respecter et aussi beaucoup plus respecter sa famille. Et parce que famille wana c'est tout baluba compliqué biloko ya balimela à cause de la décision pour les gana mobile na yo. Et aussi remercier je suis trop sûr que nakati wana
il y a eu toujours là l'encadrement, il y a pasteur là-bas. Parce que mon toyo qui est là, mon toyo qui est là, pasteur. Merci Bandepo. Nous avons dit que c'est une précision qui met quand même fin à la polémique et bélé. Oyo, biso tokozongi la discuter, mais sachez que la justice fait son travail et place Bazali et que ce que mon Eliane, heureusement le week-end, Bazali sous son téléphone, c'est quoi? Ben à moi sur le lagana. Beaucoup d'exercices. Beaucoup d'exercices. Faut quand même dire on a une âme. Oui. Ouais, mais t'as raté. Je l'aime beaucoup. J'ai la tête Est-ce que vous avez un numéro à maman? Bien sûr. Ah, donc, alors, c'est un peu ça. Avant dit, c'est cette précision-là que nous avons. Yako Metakota Lisabino, Makambo degré wana. C'est pour vous dire que il y a des gens qui estimaient que Eliane a une pétasse sur laquelle tout le monde qui a envie peut venir marcher, retenez qu'il y a son fiancé qui s'appelle M. Ben. Oyo, balingana qui depuis année passée avant que Makambo Oyo Ebima. Ok, merci. C'est mon embalation. Merci.